Nzambe na lola apambola biso. Nzambe na lola asala biso lisusu bolamu na ye, ye oyo azamalamu. Vraiment, shalom, shalom, shalom. Mbote, mbote, mbote na papa, na mama, libota mobimba bisikanyo sobozwami pona kolanda biso. Vraiment, ngolu na nzambe ezala, partage na biso. Bisikanyo sozali, obengi papa, obengi mama, obengi ndeko mwasi, ndeko mobali, ensemble toka bola lisusu maloba nzambe. Vraiment, nzambe asali biso ngolu na pokwa oyo, soko zola nda biso na pokwa, soki po zola nda biso na moi, nzambe asali biso ngolu, tango oyo tozwa lisuma koki, toza lelongo na bilili, pona kokabola maloba na ye. Lipambo na nzambe eza la partage na biso, teme na biso aleluya, pourquoi seulement moi? Samedi nyon soto bando kabola ba sije d'hiver, mercredi nyon so boko limbi sa biso dimanche passé na mercredi passé, tozala ki empêche, lolenge moko pe dimanche a lobi toko zala empêche, menzambe ape sa biso makasi, asala biso ngolo wana, elongo, tozanga te kokuta na kanabilili, chaque dimanche pona kokabola Mateya o etali vie de couple, chaque mercredi pona kokabola Mateya o etali biblia pamba te biblia tozo mema tozo bomba yango te kobikisa biso kasi boso soli boyebi ya malobo eza na biblia kolanda mana posa nzambe yango nde komema biso na lobiko nde ya misato chaque samedi tozo kabola na bino ba sujet divers ba Mateya ya balolenge bele katikati na Biblia. Vraiment nzambe apambola biso. Tobondele elongo pona kokota Mateya na biso alelo. Pona nini kaka ngai? Seigneur merci, bongo tokabili suna maboko na yo. Ngai ona kokate na Yesu komitike pai na yo elongo na libota mobimba oyo permette tokabona na bango lisu Mateya oyo. Sepelo lobela biso. Sepelo sosolisa biso banzela na yo. Sepelo so ngengisa mitema milimo pe bomo ina biso. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola biso. Mateya na biso ya pokwa oyo ya mokola lelo ezali. Pona nini kakanga? Pourquoi seulement moi? Lokola bana nzambe. Esala melaka biso tozoyeba simananga kobongola motema. Simananga koyamba liloba nzambe. Simananga koyeba nzambe na bomo inanga. Seke nyonso nanga echange. Soki pasi ezalaki, nzambe azomemanga nazala moto esengo. Soki nazanga ki kimia, nzambe azomemanga nazwa kimia. Mepona nini teme oyo, tomo tuya likambo tozo kabola lelo. Eko kipe ko sala manavia mwana nzambe. Mitungisi, kolela, likambo songolo, eko bili susu na bomo ya mwana nzambo. Kaka simana ye ko yamba lelo. Shalom, shalom. Eko koza la motu ayamba ki lelo ba malamu. Abanda ki vi kretien malamu. Aumela kipe tanto na mangomba. Aumela kipe tanto na komema Biblia, zala kina bososoli nangote. Nzamba sali engolo azui bososoli. Memua tango, mbilinga mbilinga, likambu songolo. Oye yanu ezo umela lisuna vina ye. Likambu songolo, oezo mema meme ningisa kundima na ye. Likambu songolo, oezo mema mwana nzambo yo asosola lisusu te bosolo. Ba tentation komeka mamunguna ebando koba na bomo inaye. Les épreuves, biskapi nzamba zolinga zongisa su moto na nzela. Ame mae lisusu akoba, ayeko la lisusu, ezo koba lisu na via moto, kole la pasi ebakisami. Shalom, shalom. Eske, eza nzela, ona franse toko kobenga ya redressement. O nzamba zolinga, sala mwana nzambo yo, akola, azonga lisu na nzela malamu. Avanda libela na nzela malamu. To, eza mwayen, oyo mwana nzambe, esengele a yebete, mokilio eza na lolenge nango, ngape lokola nandimi liloba,
esengeli nazala na lolenge oyo wapi zamba lingi ponanga. Shalom, shalom. Totangi passage na biso ali boso ezali vie ya Abraham. Abraham oto benga ka papa akondima. Oyo nzambe aponaki pa pesiye bilaka pona libota moneni. Na Biblia bakambi bakulutu bato ebele nzambe atambolaki na bango motuna oyo pe ezalaki liboso na bango. Vraiment nzambe apambola yo kabola pe video na bande komisusu. Benga papa, benga mama, benga ndeko mwasi, ndeko mobali, frère, sœur, bana, toka bola lisusu mate ya o. Tobandi passage na biso ali boso, ezali, Genèse 15, le verset 1 à 3. Passage ami baleza, Genèse 17, le verset 15 à 17. Et passage na biso ami sa tout okendo souki sanango mate ya, ezali, Luc 22. 39 à 42. Nabandeli, Genèse 15, 1 à 3. Genèse 17, 15 à 17. Luc 22, 39 à 42. Vraiment, Nzambe, à Pambola, Bissot. Genèse 15, 1 à 3. Bible Lobina Bissot. Après ces événements, la parole de l'Éternel fut adressée à Abraham dans une vision. Et il dit: Abraham, ne crains point, je suis ton bouclier, et ta récompense sera très grande. Abraham répondit: Seigneur éternel, que me donneras-tu? Je m'en veux sans enfant, et l'héritier de ma maison, c'est Eliezer de Damas. 3. Et Abraham dit: Voici, tu ne m'as pas donné de postérité, et celui qui est né dans ma maison sera mon héritier. Nalingala, balobi sima makambo elekaki, yawe nzamba zuma loba, koloba, na Abraham nanzela ya vision. Ngai, yawe nzambe nazana yo elongo, kobange eloko mokote. Nazamo bateli na yo, peli pamboli na yo eza moneni. Abraham aibisi yawe nzambe. Okopesa nga nini soki olakanga bana me na boti nano te kasi bomengo oyo nyonso yo olakanga na moni ekozala pona mosali na nga Eliezer. E Abraham abakisi: Opesa nga bilaka na kozala papa mabota me nanu na boti te. Nandako na nga mwana mosala nango azali kolaba na misala nyonso na moni lokola ye nde akozwa lipamboli oyo yo olakanga. Totangi Genèse 17 15 à 17. Bible lobi na biso boye. Dieu dit à Abraham: Tu ne donneras plus à Sarah ta femme le nom de Sarai, mais son nom sera Sarah. Je la bénirai et je te donnerai d'elle un fils. Je la bénirai et elle deviendra des nations. Des rois, des peuples sortiront d'elle. Abraham tomba sur sa face, il y rit et dit à son cœur: Naîtrai-je un fils à un homme de 100 ans? Et Sarah, âgée de 90 ans, enfanterait-elle? Shalom, shalom. Totangi de passage na souka nde tokendo baksa. Passage na biso ya Luc 22. Teme na biso eza pona nini kakanga. Lelo na vie chrétienne tanto makambo musu ezo komela yo. Lelo tanto yonano yambi lilobate. Lilobezote ya mabutu na moi ozimo kano ya kopesa motema pe bomo ina yo na nzambe. Me liboso ya bomo inayo, ozomo na lokola pase bakisami. Komekama ya mikolonyons. Lokola nzambe azome mayo, oye kola lisusu, oye ba lisusu, menanzelo eza pasi. Ozo lukabana, ozo zwa mabotate. Ba talisio ba deliverance andenge na ndenge.
Ozo luka mosala, ozo zwa mosala te. Ozo mituna pona nini kakanga. Otamboli na mangomba ndenge na ndenge. Ozo mona kaka mabe na mabe. Makama na makama. Ozo mituna pona nini kakanga. Ndeko nanga. Frère, sœur, papa, mama. Nalik 22 biskato kosukisa. Waneze yano yankole sumasia. Me poto banda matea na biso. Peto kabola elongo. To bandi na lisolo ya Abraham. Moto alakie eza nzambe. Oya kelaye. Oya ponie. Yo penanga. Soki ya solo bongo li motema. Soki ya solo bongo la motema. Nazo ndima. Nzambe nde ayebiyo. Nzambe nde akelayo. Nzambe nde aponiyo. Pe nzambe nde atia bilaka likolo a bomo inayo. Pe bomo inanga. Lolenge moko na Abraham. Siko Abraham elaka nzambe liko na ye zalaki akopambola ye. Abange lokote. Nzambe azamo bundeli na ye. Pa kosala na ye papa mabota. Abraham tali akomi na 100 ans. Avant koma na 100 ans. Azo yebisa nzambe. Olakanga nandima. Nazo tambola na maloba na yo. Kasi nanu na monite. Bisika maloba na yo ezo kokisama na bomo inanga na bota. Nde na moni. Alongwe na kondimo nzambe aloba akoti na makanisi na ye. Mosali yo Eliezer. Oya zana ndaku nanga mokonza basali nanga nyonso. Nandimi yenda kozwa. Bomengo. Oyo laka. Pona bakitani nanga. Zamba lobi te. Na Genèse 17. Zamba yebisi Abraham. Mwasi na yo okobenge lisu Sarai te. Kombone Sara. Kombo kobanda lelwe komi Sara. Pona nini? Pona kosala na ye mama mabote bele. Na kopesa ye mwana moko. Likola mwano na kopambola ye. Bibe lobi Abraham aseki liboso nelongina ya wenzamu. Alobi ngai ona komi deja na 100 ans. Eske na kobota lisusu? Sara oya komi na 90 ans. Eske akoki lisusu kozwa mokumba? Deko nanga situasyon na yo, situasyon nanga. Ezo tungi sabiso lokola. Tuso mituna pona nini kaka abiso. Metika na po kwa oyo toka bola matea oyo. Abraham apea mituna ki. Nzambola ka. Realizasyon toko kokisa manango eza wapi. Alongwe na bilaka nzambe. Akomo me mabilaka nzambe kolanda manama kanisina ye. Yope nanga lokola. Nzamba aloba nanga moko. Nzamba tinda bato basolola nanga. Nzamba alobela nga na bandenge bele. Oui, alobela yo. Me pona nini ezoko kisamate. E komo me mayopo kende na batantasyon. Biskap mungu na pe atele mi komo na makani. Si posa na yo e komi kako zwa elako nzamba aloba na yo. Akomo luka komeka. Koningisa yo tika kondima oluka eyano. Moluka nzambe to apesa kiyo eyano. Shalom, shalom. Komeka me komo pusa na mokolo na mokolo. Okomo pesa confiance na bato kasi na nzambo yo te apesa yo elaka. Oya bikisa yo akela yo. Oya yebi biso koleka biso moko. Deko nanga motunu ezali boso na biso nyonso. Tozo mituna mokolo na mokolo. Lika mwosu ezo tambo la malamu, tanto lika mwosu ezo kene malamu te. Bato, bien ke tozo benga maba Kristu, men misusu, bazo kendo luka meme banganga, po bazwe yano na lika mbuna bango. Metika na ebisa yo, Abraham pe amitungi samaki. Mema yo ki mongongo anzambe, bibe lobi nzamba lobelie na vizyon. Kasi, lokola koko kisamanango, na realite ya age, ebala na kite, Abraham seki. Ngana yo pe tozo mituna.
Et ça la makaboyete, mais pas nzambe, tout est possible. Rien n'est impossible à Dieu. Pourquoi seulement toi? Pourquoi seulement moi? Pourquoi seulement nous? Nzambe nanguya mon abisson de konanga. Abraham a mitungisi. Peut-être na mutuna oyo, ezo me mangana yo nzamba le kisabiso na belpreve. Na kome kamate, mena banzela oyo, e kome mabiso tokola. Tozo aboyebi, toso sola, to tinga malisu nzamba. Bolimbisi. Oza wapi, libota nzamba. Tango yanwezo yate yo komo kima mbangu po ombike ya. Ole ozonga lisusu na makola nzamu. Petete Dieu permet. Afongo la susu bomo ya losambo na bomo inayo. Petete aussi Dieu permet. Asala yo oye baye lisusu koleka. Petete aussi Dieu permet. Nzamba zo kamba. Motema molimo na yo epusa na kaliboso na ye ofongola na bomo ina yo lokola mo Kristo l'intimité bomo ya boyokani ya yo moko na nzambe mais ozo sosola ngo te parce que likambo na yo ezo umela yango ndo za na ngo posa te nde konanga tika komitungi sama Abraham ape mitungi sama ka oya yebo pese ya no ezaka ka nzambe soki apesi bilaka Azana ndenge akokokisa oye kokani na motote. Bible lobi rien n'est impossible à Dieu. Alembana neloko mokote. Tout est possible à Dieu. Shalom, shalom. Pourquoi seulement moi? Pourquoi seulement nous? Pourquoi seulement toi? Pona nini ba réalité okakanga eza famille na yo, eza boye te bimana ba réalité wana. Soki nzambo yo alaki Abraham même pona koko kisa oyo ya alaki a permettre te Abraham suka na ba réalité ma memi Abraham ayeba monena nzambe koleka ebongo pona ngana yo peut-être aussi azome mabiso toyeba ye lisu koleka be preuve banzelo azome mabiso eza protocole To souka na nzela te. Kondi manabiso eba kisa malisus. Le diable a kokipe ko se servi. Ko tombo la susu kome kama. Ba tentation biskapi mongu nanda azo ya. Po makani sinabiso maele nabiso ebima. Libanda bo solo amalo banzambu. Pourquoi seulement nous? Pourquoi seulement toi? Pourquoi seulement moi? Ba situation oye sengela ki tenga na bikango. Po na zo ye na yebi nzambo nga na sambela. Pona zo tanga Biblia. Pona zo sale la bosolo. Te nde konanga komitungi samate. Luka lisu nzambo. Peut-être aussi eza mesure à redressement. Nzamba linga redresser encore ta vie. Alinga redresser encore ma vie. Talo banda kondi matango nini. Nini. Oyo eza liboso a vie chrétienne na yo. Est-ce que zo kende lisu liboso na nzambo yo? Tozo zonga sima. Est-ce que zo koba lisu na nzambo na bosolo nyonso? To eza formalité. Okenda kande po tondi saban. Okenda kande po sepelisa basala nzambe po makambo na yo bato. Nyonso ba pesa yonde lokumu. Ba pesa yonde sika yambo. Yo pesa kakodizasyon na yo moto a yambo. Me mote mano nanwe simba mi na nzambe te. Te, nzamba linga redresa ankor ta vi. Shalom, shalom, libota na zamba. Iskanyo sozo landa biso. Petete motunu eza liboso na yo. E yanwe koko zala. Nzambe, alinga redresa anko. Alinga zongi sa susu bomo ina yo na nzela. Boyo kanya solo. Ya yo moko na nzambe. Ezo esika. Okenda kalingomba te pona bato. Pona mosala nzambe. Mokenda kalingomba pona Yesu Masia. Akoko ya lelo, akoko ya lobi. Bomo inangana yo eko zala wapi. Situation na biso e kokyo umela. Ye soye lelo. E kope kisa biso lola te. Shalom, shalom. Nzambe na nguya amo na biso. Oza wapi libota nzambe.
Peut-être aussi na motuna oyo nzamba azo mema vinanga na vina yo to sosole te tamboli na biso vina biso ezale na biso misala na biso e kokokana kali susute na ya mokili tona oyo tozalaki lobi tango to sosolaki nanu liloba nzambe te. Shalom, shalom. Même le monde na siècle présent bazana lolenge moko bazo tambola lolenge moko balingi vitesse moko extraordinaire dans le noir ezo mema mokilio mobima. Est-ce que yango penzela ngana yo photo landa te? Parce que ngana yo tozo sosola liloba ngana yo tozo tanga maloba nzambe pe ngana yo tozo sala makasi koluka nzamba pesa biso lisu makasi ya kotia na misala maloba na ye ezalelio te momesano yo te mokila lelo ezo mema tina mangomba bisika nyonso tozali tozo mona bato bazo sepelisa bato me balingi te kotambola na liloba tozo mona bato bazo yokana bazo luka kozala lisanga me bayebi nzambo ya solo te pe balingi kosalela ete me bazana komba nzambe yango te ezaleli yanga na yo. Peut-être mutuno ezo umela situation na biso ezo umela nzamba azo linga mema biso to yebe ezaleli na biso na ya mokili oyo ekoki okokana te. Shalom, shalom. Nzambe na nguya mo na biso tosuki na verse na biso asuka Luc 22 ofongoli biblia na yo 39 a 42 nanya zoloba mokonzi Yesu Masia bibe lobi amoni liboso na ye oye kangama elingi okokisama ekulusu elingi ekokisama amoni pasi oye akomona nekulusu amemi bayekoli lokola momesano ya kobondela zwaka tango akobondela ne fiske quelques heures quelques minutes na journée nzamba akozanga te kopambola yo. Luc 22 39 a 42 bible lobi na biso boye totangi na kombo na Yesu. Bolimbi sinaza un peu grippé. Après être sorti, il allant selon sa coutume à la montagne des Oliviers. Ses disciples le suivirent. Lorsqu'il fut arrivé dans ce lieu, il leur dit: priez afin que vous ne tombiez pas en tentation. Puis il s'éloigna d'eux à la distance d'environ un jet de pierre. Et s'étant mis à genoux, il pria, disant: Père, si tu voulais éloigner de moi cette coupe, toutefois, que ma volonté ne se fasse pas, mais la tienne. Shalom, shalom. Luc 22, 39 à 42. Même Mokonzi, tangwa yena mokilo po abiki sangana yone kulusu, motuno yope telema kiliboso na ye. Po na nini kakanga? Bibe lobi, tango atali, abengi bayekoli, bake ndo sambela. Sima nangwa ebisi bango, bozwa tango ako sambela, natine te bokwe ya tena komekama ya monguna. Ye mokoli swa bakisi, papa mokano nanga ite kokisama, kasi ya yonde kokisama. Soki okoko longo la kupu oyo, ngambo yo monene liboso nanga, kasi posa nanga ite ya yonde kokisa. Ndeko nanga, wi nzamba la kabiso. Posa na biso ekomi to biko nzamba la kabiso. Me eske, soki to biki yango, yango nde asire biso lola, te. Nzamba zana lolenga akokokisa. Poko ndima na biso eko batikino na suka. Nzamba zana lolenge na ya kokokisa oyo tanto e balani tena realita moki. Tozo vanda na mokilio ndeko nanga, tozo mona, meme minganga. Basali efor, mutu azaki maladi abiki. Tomoni meme mutu azaki maladi batrete ete sima entan, chanjuma total eleki na via mutu. Basambeli pepo na ete. Tomoni mutu wa makaya, bate yete lilo banzambe. Mesi makota lise ba konsekons, o makaya kome manavina, mutu wa zui desizyon, atiki makaya.
Tozo mona yango ndeko nanga. Lelo oza wapi libota nzambe? Eske soko mitiki na komitungi sama? Ndeko tina nzambe ako kisa oyo ye alaka yo te. Peut-être dans ces trois choses to cite, moko ya makamboyo, eza liboso na yo. Mitala malamu, ngape na mitala malamu. Nzela liboso eza. Tango tozo mituna mingi motuno, tozo mona ba realite, tozo mona vina biso, tozo mona bilaka nzamba laka biso. Peut-être ce sont des épreuves. Banzelo nzamba zo lekisa biso pou kondima na biso listu ekol. Peut-être aussi, le diable a komo zo aporte, komo na makanisi na biso ndenge to oto tanga Abrama. Alobi ngayi na moni bilako eko kokisa masuste liko nanga, likolo nde ya mosali nanga. Te, akomo lata makanisi na biso to luka kake yano. Meto bosa na monena nzambo na bavina biso. Tende konanga. Ako mitiplie ba tentation bako mekama. Na makanisi, na baninga, na mabota, na banzela na biso. Eko pekisa biso tomo na nzambo. Shalom, shalom. Nzela mi bale, petote nzamba so permette. Motuna oeza liboso na biso a redrese, a zongisa biso na nzela solo. To umelitango mula ina kosambela. To tala to bomi mabala batu boni. To panzi bandeko baninga boni. Eske biso moko penda tozo sosola. Nzela nini to landaka. Te esengo batuba mona biso to sambela. Esengo batuba mona biso na ba milulu. Na mabongisi minene lokola ba ancien. Lokola batu minene oyo ba panzi lilo banzambe na mokiloyo. Nzamba linga a redresse ta vie. A redresse nos vies. Po liboso na biso nde eza lola. Toko kota to toko kota te. Nyonso tozo sala lelo afutaka moto na moto na oyo wapi azo sala. Nzela misato, peut-être nzambe, alinga memangana yo, to se konformete nezaleli ya mokili oyo. Siècle présent ekoleka na misala nango. Génération perverse, méchante, adultère. Génération oyo ya sodomie. Et ton dina ma bebele, ekoleka. Ezale nango yango te koiko affecte biso. Zambalinga tali sangana yo. To sosola. Nezale lio mokilo ezo me mamoko na mokolo. To zwa nango parte. Ezo esikate na biso, bana na biso, pe na banzela na biso. To sosola, kubate la liloba, ezane ezale li mobimba, uye sengele ezala na bavina biso. Yesu Masia, ava kende kulusa lo, wipapa posa na ngaite, me posa na yue kokisama. Ngana yope na losambo na biso, ya tango osima na biso kosisa mateya, posa nzambe, e kokisama na bomo inayo. Ata alaka biso, ata toyoka ba profesi ya ndenge na ndenge. Ata lobela biso na ba vision. Toyebisa ye, posa na ye nde kokisa. Shalom, shalom. Nzambe na nguya apambola yo. Nzambe na nguya apambola biso. Lobi toko zala empêche. Nzamba mona biso. Tokutani, mercredi ezoya. Potoka bola, la Bible, deuxième vidéo na biso. Samedi eko ya kuna potoka bola. Si genyon son nzamba kopesa biso. Et dimanche, il y a un poto kabola, le sousou. Troisième sous-thème na biso, sur vie de couple. Vraiment, sambe la kapona biso, et sambe la kapona libota nzambe, na mokili mobimba. Et sambe la kape pona bomo inayo. Vie chrétienne na yo kene malamu, eko ye bisaya wenzambe. Posa na biso te, me posa na ye, eko kisama na bavi na biso. Tobondele elongo pona kosukisa matea na biso. Nzamba pambola yo, kabola video na bande kwebele, elukaka otanga kambalo banzambe, topesi ba passage, Genèse 15, 1 à 3, Genèse 17, 15 à 17, Luc 22, 39 à 42. Tobondele elongo. Seigneur, merci. Lokola bana toena sa makolona yo. Tikete posa na yonde kokisama na vinanga. Na via frère, soeur, papa, mama, couple moko na moko, bilenge moko na moko, o bazolanda biso na matea oyo. Bolamu na yoto bika, e kimia na yoto tatola. Tika posa na yo, etambusa biso.
pe bongisa biso pona bokonzi na yo. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Shalom, shalom.